Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Na wana nyonso tu oyo ndenge outi ko expliquer ezali nde ba manque ya ba argument nde ezali ko sala bango yango no moni ete tango bazali ko tuna bango ba exemple ya malamu oyo na tango ya deuxième république bazali ko loba na bato ete tango ya deuxième république ezalaki soki otali un PDG okomona tala libumu tala tai nzoto ya bien aza kolata kitoko mais lelo ba PDG bakoma ya kofionoka ba exemple moko ezangatina ba exemple ezangatina wana nyonso ezali kolakisa nini po ete pona kolakisa ete donc pona bango mboka etambola malamu il fallait PDG azala mwa libumu nene azala na santé ya bien wana nde mboka etamboli malamu po bayebi ete ezalaki système na bango ndenge babandaki koyiba ba PDG wana ezalaki kaka batu na bango mais ezali jamais na mutu moko oyo akoya koloba lelo ke non na ntango ya deuxième république tala boye basalaki bien eloko moko boye ou bien bakitisaka bapri ya biloko bato babandaki kovivre bien bato babandaki kolia 3 fois rien bandeko oyebi tokoyebisa bino eloko moko we oyebi lelo soki bato oyo bazali mpe kofungola monoko mpe koloba mpe koganga vraiment ndenge kaka balobaka ete kindoki ezali pe na basansi ya ndenge bato oyo makambo bazali kosala parce que bosali eloko te mais lelo bozali kotya mpe monoko mpona koloba nini bino nde mutu bokoki kotonga mboka alors que 32 ans bosali eloko te lelo moni bato nyonso oyo bazali kolobaloba wana bandeko babolingo ezali bato bazalaki na bafamille ya banini baza kokanisa babien oyo bango batika yango nomoni basali mwa baradio mike mike komiseli bango bilobela lelo moto nyonso tu akomi rwandais batambwe mwamba lelo na Kinshasa bakomi ba rwandais donc bakomi kopesa ba exemple ya ba rwandais lelo mais bino boza kopesa ba exemple ya ba rwandais ozokamwisa biso ebongo bautu oyo baza bakotisaki bango na tango ya Abiarima na kufi oyo bakotisaki bango ebele oyo tango bakimi na bambongo ya babanke ngwanda na Mobutu batindi batu mbangu na kote ya este mbongo ya banke wana bazwi yango nyonso tu bamemi yango na banke d'Isaïe bapesi bato wana privilège mpo bavanda bakote kuna ya este baokipe meme bapoint stratégique esika richesse ya Congo ezalaki boyebaka yango te bino bakongole bolingaka kosala neti bobosanaka avant boyebi yango te lelo soko otali mutu nyonso to azali kodefendre baintere ya bangwanda lelo ezali kaka bato basalaki pembeni ya Mobutu oyo bato bamonisaki bapasi bandeko il faut koyeba yango ndenge ezali wana eloko bato bazali koganga lelo ezali te komboka bazwi eloko ezali wana eloko ezali kosala bango pasi parce que bandimaka te ke un jour bakotika mboka et puis ezali kosala bango pasi po esika oyo bango babandaka koyiba bakangeli bango mabulu na dusu nyonso to ekangami tala moto mosusu aza kokomela biso aza koloba nini te tondimi kutu ke Ngbanda azala na ye na bokonzi ata ayibi Ngbanda azali mwana mboka problème eza te ignorance yango nomoni ete Kongo yango mpe ezali kokufa kokende na kokufa ondimi Ngbanda azonga na bokonzi na ndenge azalaki koyiba ayiba boma mboka mpona yo oza komona yango normal epi kaka batu oyo bandeko babolingo oyo bazalaki na bapoto bakima etango ya Mobutu oyo babandaki koloba ke Zaire wana bateka yango kaka tokabola mbongo mboka wana bateka yango kaka tokabola mbongo lelo oyo batu wana bachange face balati bakazaka mpona koloba ete tozali kobunda mpona Ngbanda omoni bozoba yango nozomona ete bozali koavance te olie bino bato okutu bobande koloba ete mboka wana ifo toteka yango kaka tokabola mbongo olie kutu bosepela boloba bon lokola mboka ekomi kotongama boye tosangisa mayele tokende totonga mboka mais non bino bato oyo bofingaka Mobutu bolobi ke Mobutu abomi mboka ale boye lisusu olie siko ntango Mobutu akei boluka siko tosangana mpo tokende tonga mboka non bokomi kolanda lisusu Ngwanda kaka photocopie ya Mobutu bomoni bozoba na bino place ezali bomoni place bozoba ezali
bino bokanisi moto lokola ngwanda vraiment ngwanda akosalela bino nini na kati ya mboka eza na exemple mosusu nzamba za kopesa biso tozali komona yango bo mais tozali ko négliger ezali neti Moïse tango abimisi bana Israël na kati na Égypte bakomi na désert au lieu ba remercier nzambe wana salisaki bango non kaka bana Israël wana ba tourner contre Moïse ba misusu bakomi na bango sambela banzamba bikeko ndenge makambo toza komona ya lelo bato bakimaki mboka tango ya Mobutu bakritikaki mboka balobi to mboka wana bateka yango kaka Zaïre wana bateka yango toka bola mbongo mais lelo bato wana balobaki ke Zaïre wana bateka yango toka bola mbongo ngwanda oyo azalaki pembeni ya Mobutu bamonisaki bato pasi bakomi kolanda bandeko lelo ngwanda za koloba te ma richesse na biso na Congo baza koyiba mais botu na kayeba question ba richesse oyo aza kolela lelo ba richesse botu na kayeba ba richesse ngo tango bazalaki ba richesse ezaki na maboko na bango eloko nini basalaki eloko nini basalaki ya malonga pona bana mboka parce que na tango wana bango ndimba bande ko gérer ba richesse wana nyosu alors mbongo wana nyosu kenda wapi ba enseignant impayé ba année na bane ba soldat kutu n'en parlons pas jusqu'à ce que ba soldat mo comme sou ba lingi ba réclamer ba mbongo na bango ale ba tindi bango ba lobi bokende ko luka mbongo na ba bilanga na bino ba ko sala ba pillage yona tozali ko loba bande ko ba bolingo oyo nyosu bazali ko sala ezali ba théâtre ezali ba théâtre ezala ba ngwanda ezala ba kwebe kipele banani ezali ba théâtre parce que ba kwebe kipele nyosu soki totali bien bango nyo surtout bazalaki pembeni ya Mobutu yazalaki journaliste bazalaki na presse présidentielle o bande ko koma ba makambo nyo so ya Mobutu esika ezali mabe yaza ko koma kaka malamu mpona ko défendre le diable alors eloko nini bango bakoya ko yebisa biso po équipe la za ko tala pe ba intérêt na ye autant bazalaki ko zwa pembeni ya Mobutu aza ko mona yango lisusu te alors yango na kimi na pembeni ya ngwanda za ko kanisa ede ngwanda tango mususu ko zwa bokonzi e bongo ba mega susu ko sala ndenge zalaki liboso mais tozali ko yebisa bino bozali ko mona te ke za ba signe o nyesu boza ko sala za ko simba te bobeti tango awa tozo zwa mboka kalate wana nyesu po basimba yebisa bino ke général Munene za na force ndenge zali wana donc général Munene za na kati action ba beti bantangwa mais bas fieti yeti esika bakangi ye bomoni ngwanda na nani atala buchakuda bomoni basali be forma tu beti ma porte partout bomoni esimbi e bongo yo mutu mwa li peka soki li kwanga nzala moko bien soki mwa ndeke moko boy oyo zolanda kaka ndenge to benga bino ba malanda ngombe e bongo soko zolanda ngulungulu lobi soki ba fieti yo nani akolobela yo nani akolobela yo parce que général Munene kutu bakangi ye ba fieti ye ba lobi mais suka na yango azali kaka kuna na beko ba fieti ye ngwanda na professeur Chakudia ba lembi nzoto ba moni sundenge ba sala te malgré ba komaki na ba internet ke azali esika ya sécurité siko penza ba moni ete na lokutana bango komi na suka ba occidentaux ba lobi non azala kaka esika azali po ete soki botiki ye yende mdango ya ko perturber ba élection ba américain pe ba approuver ba lobi non o ba o parlement européen lobi yango wana alors bokende sko bokende obimisa ye bino ba bouti ko sala ba intervention pa ba konjali bokende ko bimisa na Congo Brazzaville donc pour la pe ba pesi Denis Sassou Nguesso déjà ordre ba lobi ke kotika ete garder kaka kuna team élection ko lega bino siko bo sala makasi bokende ko bimisa ye omoni yanga tozo ifsa bino lokuta ezali mabe tango bino bozali ko kosa peuple bozali ko loba ete ah non za esika ya sécurité siko mukolo peuple ba banda ko tuna bino esika yango ya sécurité ezali wapi mais bozali ko bosa na ete na bato bazali ko sala sécurité ya général Munene bazali ya confier ta mabango tout baza na prison boye bisaka peuple vérité oui bisaka peuple vérité donc vérité ya Congo motikeli kaka radio Zoumel 1000 ndesko elobela kango kaka radio Zoumel 1000 ndeko banda ko loba siko vérité ya Congo mais bino batu bozali ko lobo oza ba grand politicien lokuta pona nini tala peuple congolais il faut que tala
bapoliticien to baopposant oyo bino bomibengaka baopposant ntango bino bokosaka peuple rake ekoya kokóma na moment moko oyo peuple akobanda kotelema mpe koreklame mais likambo oyo olobaki eza botolingi toyeba vérité mais ntango bakobanda koreklame vérité bokosala ndenge nini